ビデオ禁ちゃった。ビデオ禁ちゃった。Tuzan kacha bandu ndufil. Ah, tuzan ba difficulté belé na kacha mboka biso bandu. Na bandu ndo tuzan courant, tuzan mai. Mais courant biso esa la kango yo fele. Et parce que esa ko fele parce que tuzan biloko o yo ko utiliser na kacha courant na ezate. O ba société ne mutuma ka mboka mso ba société zali o ba sele on pona courant na biso a na kacha mboka o yo na biso ezate. Tuzan tambola partout. Bamboka biso matiti bamatiti leke belé tata dernièrement awa nyoka mobo penyu banyoka ngoza ka ya mikete banyoka minene uto swa mwa na soki ya 5 ans nyoka suye po nini matiti leke belé na kata mboka toza posa we ba jeune ya bandundu ba jeune o ba yo senti ba jeune to telema to tema po de soki to sala musala to kata bamatiti nyoka ezamba ba to kata bamatiti matiti wani matiti bo tiage o to kata ba matiti ezate to za posa ya bo tiage ba tiage so ba tiage ba insemanyo o nyoso ba kata ba matiti na babalabala po de façon que to bon sa mboka biso ezala propre mboka biso ezala propre to ma ba to ba finga mboka biso ezo sa biso mutema passe ezo sa mutema passe to na zo ma muta zo leka abuchi ki tanto abuchi ba kongo zo leka mboka ko kote zango ki to kote po ezo sa ngoku to mutema passe ngako na lengate ba finga mboka o parce que na bibenga na bota na mboka o na ko na mboka o na lengate ba finga ngo parce que ko na lengate ba finga o fa to zala to za ko tele ma to fongo la misu de parce que mboka biso ezala propre mboka biso kinde li boso mboka ezo ke li boso te parce que a pe akata ba société ezate ba jeune ba jen ba zan akata lo yenge mwa mo jen ba jen ba akata ba lo yenge ba mubulu kwa nini azo ke sa mubulu pe awe sa la kuna mwa pe tanto ko yiba azo ke yiba biloka batu kwa kwi kota ba ubuka ba pocha ba ndako batu kwa ni musala ezate iloko mwa kote ya malunga o azo mwa ke akwe ko sala musala na yango apar mandam oyo mwa ke asa ke mwa jardin na ye asa mwa iloko boye po a ko sala de fosoke azo mwa jifo ya mabok moi j'ai dit on peut ça ba o ya ko yiba ba ko ya ko picola ça nini ba ke ko tek donc ezo ça la passe tous un problème ya ba ya aéroport aéroport ya biso ba ndunda wa to benga ka ko mo aéroport ya to longa soni ke tous un aéroport mais tout total fait bien ezango aéroport ezé le comme ezé aéroport te ko to benga aéroport to benga ka ma belé parce que ba vieux ya ka sous te aéroport bimba écoute ma titi boko ta mana kacha ma titi ba konzi bazo ya nani aéroport ezo na kata matiti boye ebe eloko ebe kombo aéroport boye ezake biloko nyonso ezo kitaka wana antoka tozosenga na bakonzi bofungola miso botelela biso likambo oyo po de baso bo bongisa biso mboka biso sani ekende liboso ba matiti toza po éclairage public toza éclairage ala kata mboka biso bayoka babongisaka lumière so bayoki ke mukonzi moko azoya tanto mukonzi moko munene azoya basani babongisi éclairage soka mukeo mukonza baruki ya pesi mukongo na ye esili eclairage ko bonga susu te bango bako bongsa ndambu babandi na poste ti na suka na katikati bako mapete batie tanto 4 poto 5 poto bakati wana reste kote mukonza kolala kutu oko sandi kote ko mukonza kolala mulili kote mukonza zolala mulili ozoka mulili comment expliquer kote mukonza zolala ekeza mulili mais uso danger comme lié wa bolubi kani mboka oyo balinga ka bakonzi ba yate tous en posa éclairage public tous à côté hôpital général côté hôpital général là beaucoup ba ezan ba poto basé ba poto za kone belé o ba kota ba mwinda na côté kone za ezana lumière mais côté hôpital général ezaka molili hôpital général bazaka pena biloka malamba ya malamba te o kwa bazana se kore kei hôpital général ezan molili bazana groupe te parce que ce groupe ezaba koza moyen nini ba ko pesa groupe pote ba ta malade ba sa nini ba ba ko fana be se kore kei hôpital général ba ko fana ba pesi pesi mamba bougie mamba mwinda po de façon que hôpital ba ta malade ba sa nini ba fanya mamba lumière groupe la hydrogène ezate province ezan a 3 communes tozana disasi tozana basoko tozana mayuyu morte nana bandundu ezan a place ezan a place a 8 personnes donc mort ezan mke population les comme makas bande comme populaire makas ezo voler ma musu ma mamso ezo voler te donc mort comme ami ba na ville bandundu po bientôt bandundu comme mboka 6 communes po bazana o teka bandundu ka si tu as 2020, tu vas nous dire comment on a
les loka fo tele mila fatundu ba ki pa na lumière wamba lumumba me na ba veni pe na ba lumière zate lumière za do ya otanga to tana posa lumière moteza na ngowe we sala ban ban de komi mboka moto pona ma msu difficulté za li makasi ya makasi do o to ta o izala ya luba ngwa de sto lobi do bo so ki pena na province ba no na pona propriété ba baba la matiti ngungi don to za na veni mo to na ba ministre ba député dans la question ensemble la vie n'abuse mais dans propriété zati vidéo Kinshasa vidéo Kinshasa.